papi ninda shaiwa Kaitana kuningune papi ninda baiwa Namo Utengeta namo Ekove namo Kurera namo Congolais et Congolaises, habitants du monde entier, dans l'optique de vouloir vous offrir un cadre de vie sain, paisible et sécurisé, Toronto City VIP de Maluku met en vente des terrains de 20 mètres carrés à bon prix. Ces terrains bénéficieront de l'eau potable, l'électricité et des voies gravelleuses. Situé à proximité de la zone économique spéciale de Maluku, et voisin des sites Vodacom en République démocratique du Congo, Toronto City VIP se démarque par l'originalité et la beauté de son espace en vous offrant des terrains déjà cadastrés. Biso Toronto City VIP de Maluku. Toza non loin en zone économique, pene ya cité Vodacom. Toza awana ba parcelle il y a 20 mètres carrés na talo malamu. Possibilité de paiement cash ou par échéance. Pour plus d'informations, contactez Papa Willy Mafoula au +1 905 730 1540. Offre limitée dans la mesure du stock disponible. Service traiteur La Providence, Maman Eliane Nitou. Toujours prête à vous servir. Des professionnels confirmés à votre portée, à votre service. La préparation de votre cérémonie de mariage, baptême, anniversaire et tout autre événement. Un service culinaire, la cuisine africaine et universelle, Loboko ya Maman, avec des mets variés, buffet à la demande, décoration des salles et divers autres services par des pros. C'est la spécialité du service traiteur, La Providence, Maman Eliane Nitou. Un contact pour vous, les 06 15 31 69 90. Maman Eliane Nitou. Réservez vite pour confirmer, Maman Eliane Nitou. Service traiteur, La Providence, Balambi Lelo, Bolier Kaka Lelo. La Providence, Biloko ya Moto. 12 ans d'expérience, s'il vous plaît. Toujours à votre service et merci de votre confiance. La Providence toujours. La Providence Kaka. La Providence pour tous. Maman Eliane Nitou. Gloire à Dieu. Voilà. Bonjour. Bon. J'espère que vous allez bien. On a fait ça va bien. Qui met ça dans c'est maman Eliane Nitou. Votre deuxième maman. Appelez-moi qui met caca. Appelez-moi qui met caca. Maman Eliane Nitou. Bakasokoza mutakanda patala ngaite pour se pena na ngaite. Tomokoza mutu ya kanda, mutu ya ghetto, mutu ya colère. Faut pas me regarder boy, il y a des jours comme ça, hein? Faut pas me regarder. Voilà na okalinga. Viens na ngana moi j'ai mangé pour que nga rolia. Moi ça ma casse. Parce que ça va bien moi ça ma casse ngana rolia. Je mange. Bon, na vandi na ngaya wa, na mo bauti na ba vidéo. Bayebisanga yo eyenga bale eyenga pasaka théâtre ya bale nga bosco eyenga so bale yanga ni na kati
Eyanga bali, sikona sane. Ote eyanga bali, mwasa mukolo ngabi. Bon eyanga ngaza bébé. Ote bato na ba aja o eyanga neka so na 36 ans. Bon na yebi na eyanga te na mona yeka ninga sa théâtre. Bon moi je suis pas trop théâtre ne bon mona nga. Bato ba vanda bananga. Ba yebi botu na yemeta bato ba pedo de akara. Botu na la mienne nga na kala mta ba théâtre peut-être. Nazala penza trop théâtre te. Que na vandi wana bandi otala théâtre non. Le théâtre en tout cas ce n'est pas ma tasse d'été. Tala mo penza te théâtre. Babi eyenga bali, nga bonsko eyenga bali yanga nini? So congolais. Hey, biso. Nous les congolais. Botama congolais ke lengi. Babi eyenga non ça vient de nanga pona lia, moi j'aime manger. Voilà. Maman, oh, il y a bien. Moi, je vais manger 2 morceaux de viande. 2 comme ça. Et 2 morceaux de viande. Voilà. Voilà. Et que je peux attendre. Je n'ai pas la viande. Après tout, je vais donner comme ça. Voilà. Voilà. Bon, que la viande là, ouais. Voilà. Maman, tu vas dans la cuisine. Là, tu vas au sec, ça va, maman, tu t'en vas comme ça, comme mangobo, tonani, et c'est mon bia, c'est les parties. Je suis pas comédienne, hein. Je suis pas comédienne. Là, c'est un homme, hein. Après, je suis ma camboyenne là. Oh, vous voyez, on a celui songi. Et on a balimé. Ah, congolais. Congolais, biso. Et on a se marié, on a beauté bini. Hey. Ah, moi, la vidéo est une idée. Ah, moi, il y a un. Là, il y a un. C'est dans ce salade. Voilà. Voilà. Ça, salade. Ça, non, viande. Faut te mettre du soleil, hein. Et là. Et la théâtre. Et la combo kitoko. Et la dimanche. Salade d'anga yangoya. La kata non salade. Et ça. La salade. Voilà. Yes, I'm
Bon, moi, batama Monique, botika au coco, à coco. Alors, il y a un problème. Voilà. Moi, ça reste dans mon oignon. Après, ça va tout sur la macaroni. Un peu de sauce. Je vais manger. Vous avez dit, hein? Vous avez pris un peu. Vous avez bon santé pour y aller. Ya lelo ya yo, ya lobi ya nzambe tata. Ça c'est stylé. Voilà. Belle. Moi j'aime la viande. La viande. La viande. tozosilisa tolia comme ça tobeta na lisolo eyenga na bandibele nyonso botindelinga ça na viande nanga nalia nani je mange d'abord na sisolia voilà. Faut bien manger, hein. Faut bien, il y a malade. Faut bien. Surtout qu'on lia bien. Faut bien que ça la guinde qui t'est. Ça la guinde qui n'a servi. Ça la guinde. Ça la guinde. C'est quoi le mec ça la guinde qui n'a servi, na. Mputu. Namputu. Il y a malade, namputu. Ça la guinde qui n'a servi. Muntambo. Toke muntambo wazanga matama ya vitamine. Ah, je mange. Voilà. Bon. Go. Et la balle. Il y a un balle. Où est le mal? Il y a un peu de quoi pour la balle. Balle, man, tika. Moi, ça, où tu es Londres. Je vais aller au Congo. Mais où est le problème? Moi, ça c'est pas une balle au Congo. Ma Congolais va dire, c'est fait. C'est pas comment on peut faire une balle. Voilà. Bon. Voilà. La viande. De manger la viande et la salade.
viande. C'est bien, il faut qu'il ait tout un peu. Oh, mon chambre. Pas trop de mon chambre. Mon mari, il est mon Congo, mais moi, je donne pas les mouchambo tout le temps. Hein? Ah non. Pas de trop de mouchambo tout le temps. Mouchambo, par exemple. Maman, oui. Bando, là, on va appeler ça mouchambo. C'est ça la guindé? Pas question. Hein? Maman, comment on a dit ça la guindé? Mama, le ban a eu bon, oh le bâté pour elle. Kati na viande na ngawa. Mama ina tu so lebe ndo boya ko bo se mega pisenga viande te. Ah. Ngalinga la libale. Mama là c'est ma belle sœur. Elle s'appelle Marie Monique Nitou. Voilà. La viande. Voilà. Et attends, on doit appeler ça bon, mais on appeler ça ma bonne moi. On doit avoir une centaine de recipes là. Ceux qui ont voulu les alliés, il y a comme les amis là, mais comme ça, on a bien en hôtel. On a amené final na nyos. N'oublie pas ton Dieu. Je vais te dire que bali babio te ngakoba la mama wana te bino bolingi nde bana basi bamonaka bamutaka ya batata mbange bana mbali nde bamona ya bamama te odeja mwa mwasi moko aza na 40 ans abimaka papa mwaka ya 68 ans bomona te ke dese eza problème bongo soki babi yenga mwasi ama mobimba yenga jeune mais toi moi la jeune femme on a 40 ans papa moi 70 ans 40 ans papa moi 80 ans c'est quoi bah quel le contraire na bosi ka poil c'est trop bon. Ah là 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 voilà. Na sisi kosa viande nanga soto solo là
la viande. La viande, la salade. Pas de force, c'est non, il y a un bali à la banque. C'est trop bon. Namoi oyo, faut aller léger. Ça moi c'est mou, c'est mou comment? Namoi oyo, manger léger, pas trop de semoule. Voilà. Voilà. Très bon. Baba ngate to sama mboye yenga. Babi yenga abali ana bango. Ah. Ka ba to sing ya binga sanga na video. Babi yenga abali ana bango. On dit ah. Baba jeune fille. C'est pas jeune femme. Moi on a 40 ans. Baba 70 ans. So yenga 36 ans. Moi c'est 43 ans yenga ko to ça passe ça bon. Babi la n'a pas d'âge. C'est comme ça. Na condamné nani. Moi c'était mon bain. Maka moi ça coûte na on bala poto ngana bien. Bolingo ya mokolo bakina na Bala boli, wana sali bala kanga na zunge payo, nalela mama Voilà. La maître celle qui m'a accompagné. On est allé le on a zoomé pas y avait beau dans le lendemain. Voilà. Bon. Tu n'as pas j'ai un rabais un rabal.
Tango ya koloba yango yo eloko eleki jama yango yo esomba bamituko be eloko yo moto pe mikilo be eloko yo eloko yango nini muziki nalela biso ya bakalombo na biso yo tango ya koloba yango yo tango yango ekoki eyenga bali yenga bali babia bali ya na bango yana bango uti na Hollande bana elanga kisasa Hola, j'arrive, hein. 207 yo bomaka 207 yo bomaka mala chérie nanga bomaka no malembe nanga kote yo nasoye Vous de la main des secondes, j'arrive. Je fais quelque chose vite fait. Descends cette bomaka. Simbanga malembe. Simbanga gotoyo. Simbanga malembe. Aïe, et bomaka. Descends cette bomaka. Yenga bali ya na bango balebi ya na yenga vanda kana Hollande yenga bali bati ya yenga bali kitoko bongo mosi na yebi kitoko sabali na yo mosi na ye où est le problème ya bandeko na baki yenga obala te yenga se marié yenga se marié ok là abombezela yinanga wele maka simbanga malembe yinanga otoyo yaka biso ai jeni mongai nazalaka mongo jeni nanga na miye bakatike nazalaka mongo pumo nazalaka mongo na yebaka nde te ke nazalaka mongo nayebaka te nazalaka mongo pumo eyenga bali nde nalakisi bino na eyenga abali bino momutu botindelinga makambo ezalaki lokola ndoto lelo elati elamba ekomi mpe ya solo amen amen oza nyonso mpona ngai sans toi ma vie est torturée tema na yo ndenga na bombi on état devant ma parole je t'aime je t'aime je t'aime bongo ata bino moko moninga alobi je t'aime je t'aime je t'aime ata bino moko parce que nga lelo yanga na kimia eyenga bali
bobi elinga bali ya na bango babi elinga bali ya na bango yana bango uti na Holanda ki abali yana kisasa bino bolinga kaka basi abana miketa baza papa mbimba siko bala mo mkezo yana bango bolingi te poanya ingwana bagua enfin tala mo siki toko ana beauté très belle femme inga pa mbali kitoko makasi babala ni déjà tasunu singi ba bio yinga oponi mo suyo akiba yinga na kisasa pona ba deception sina mbala poto yango ke ba ni mbali na kisasa mbala poto bo se corriger bo tela mo siki toko bebe akiko bana na yinga asalenga marque déposer na pona nini pona mibali ya poto sérieux exact akiba na yinga na omona mabe point yinga bata libala ba mama mosusu ope buzi ba deception na mibali bazana nukuna boke bala tageso tekesa bala boke bala tonton mare moningele ki makasi encore ce moi loko moningele bien manger c'est le début du bonheur so bali bato bakuja nkwimpa todia tobeta maso yenga félicitations ndeko bali mwasi na yo abali mwasi mwasi kitoko yenga félicitations ndeko bali mwasi na yo mama Lucia Adelaide yenga yenga bande kuboka mama Lucia oyo Adelaide oyo yenga bande kuboka yeke azakana njena ye Lucia de ok libale banda kala yenga bande kuboka Lucia Adelaide oyo amoni sikomi yenga félicitations na ndenge bali mwasi kitoko Lucia Adelaide po mibali ya poto bali kopesa basi kimia te mibali ya poto bali kosukipe na basi na bango te mibali ya poto soka sa futi ndaku ali kosumba biloko kolia te ali kofuta telefone te ali kofuta courant te ali kofuta mai te charge nyonso o mwasi bimisa na mongo bana basi pe mwabe bisaka mongo bana ezate félicitations yenga ndenge mali bosi kitoko Lucia de mama Lucia sopoza na camarade na yo tonton Omar pas za kuna tonton O aza kovo kabela et tonton Omar na so za célibataire ata Jérémy pe na balité ba mama so na Hollande Jérémy pe na balité na so na balité ba komo ekima kui soki kui wana pe na pa bali pété kiodo pe na balité mama mo so na Hollande Zwa kiodo, bala kiodo. Po mbala poto, konyoko la basi eleki. Mama Lucia, sina lobo kwa sheri na yo, kwa sheri na nyansu. Mama Zolenga. Pourquoi je suis dans la vue? Amen.
Yenga utaki sasa tuna ulada uko ngalusha matambo nyoso. Voilà, on va lui faire sa confession. Hey! Atabino moko. Mama Lucia Lobi, akanise ke yengaza aventurier, soko e yenga. Alongwa ki na Congo, eti na Hollande. Aye kolinga Mama Lucia. Akuti pe Mama Lucia, azaki déjà amoureux dessus. Akuti pe Mama Lucia oyemba. Nini ezangi nga eza na ye po yo néglige nga ye. Yo inisinga kombo oyo ya kolinga. Ata mama botanga soki alobi alinga kanga na koboya. Ye po yo mutola ki. Verbe emetotikela mabele yo conjugué. Poye ya yambaka bato mabele boya ka moto te o. Yo salinga mbango vite fe. Yo salinga limbele vite fe nandimi. La basala mtakana batala ngate pose bana ngate. Yenga uti Congo, aiti na Hollande. Aye kolinga Mama Lucia. Boyo ki rapasa Mama Lucia Mama Lucia ratiki yenga aventurier. Nzoka yenga zaki homme sérieux. Il faut ezala kaboye ba papa, ba maman, so monika aye simbité ke décor sa bala. Ke ba non, tonton Mari. Bakomba batompe ki manga ba su banani ko bana nona babala ti. Lewis Mouy, voilà. Lewis Mouy pas allé. Maman, so na Hollande kende Lewis Mouy pas ça. Ozata Lewis Mouy. D'accord à ça bala. Bamsu kombo ekimi ya ba kombo ekimi ngai. Soki ye, on yebisa bino kaka. En tout cas, na moni vidéo botindelinga eza bolingo eza choix. Ba jeune fille balinga papa mebimba. Bible lobi ki mwana mukie amona bolumbu ya mukolo te. Mais bana basi omona na 30 ans, alinga papa 60 ans. Ana 40 ans, alinga papa 70 ans. Siko e baluki. Babi yenga na 36 ans, alingi yana bango azana 43 ans. Mais makambo nyo se Bible pekisi. Mais Bible eyaka makomi mokili échanger déjà. Siko bilo mboloba. Mama Lucia Adelaide azaki déjà na ba déception. Azue yenga. Atike yenga. Oyoki nda confesser abitongo yenga linga ki amona ki yenga zaki aventurier. Nzoka yenga zaki aventurier tazaki homme sérieux. Atabino moko libale c'est ça la mi boy. Atabino moko tala. Regardez comment est-ce qu'ils sont beaux. Maman Lucia ana eba divorcer. Yenga personne divorcer to yebite le quoi bakuta bango balé. Basel bolingo na bango. To tiki bango si babala ni déjà bakende ko vivre basala libota. Tozo sungu na biso to tchango na coin. Sungu na biso to tchango de côté. Si babala ni déjà mama lingi eyenga pa lingi ya na bango basala libala na bango mabe ezate basi balinga ni déjà. Voilà. On a kokolo ba mino yango wana na continuer ko lia ngai ya. Kutika ngana lia. Makambo yenga. Na bango soute. O kana lobi côté. Babala ni déjà.
Moi, ça va veiller à bouer. Voilà, même sur le ballon. Nous t'en a bana. Alors, ma déception est belle. Eh, où tu vas aller? Tu vas balayer là-bas. Tonton Marie, il y a un peu qu'à la tasse dans Zéla. Ah oui, au bangate. Elle est très bien. Vous savez, ma molle va être avec un autre. On a la sardine. Non. C'est qu'il y a une vitamine T. Vous la rappelez bien. Un poutou. Il faut aller amener un poutou. Ma viande na yo. Na salade. Moi, on ma casse. On est là sur la bassane, hein? Tout à l'heure, ok? Je vais mon bouillon. On a moins 20. Sans plaignant. Bazo, ça c'est moi, mais à quoi va ça? Tout à l'heure.